Mama Kimpi, Bo Sanganana Sakina, Mama Sakina Sara, Mama Sakina Sanganana Enika, Bo Sangana Nengetu Boko Sangana, mais 2023, en tout cas, Boko Yoka, Sola Babele Nabino, Oezalagana Sababele, voire même Boko Kangana Bambinzo na Samabele. Pourquoi Kendo ginde pada bino Sakina bino mbobomba wana mabele bino mibale kito kindo kia yo na sala nde na sama bele Masakina. Voilà, tout ça malembe malembe. Loba malembe malembe tomba ngomba. Ivette. Stoki de temps en temps, elle dit que beaucoup tana tena bi ki amiti na minoté. Oui, papa. On a mona esika esclave ya Noela atia kitite ayeko défendre yo. Mais ce que dana au peu sa ken fils ke mbote. En tout cas, faut la ta esprit hein. Ya gloria. Parce que si, Copine na nino. Ma belle solo za yo na ye sara sakina tala sara nenga vandi nye kwa zoga solo ma belle na imba la moko kwa mono ndia wana sakina na ma belle oya bina mi bale ya solo ya yo mama kinki na ye masakina una sera na simba ba ya ba chenu na yo na ba tre wana na ba kli mbote ba papa ba mama bandeko mbote barando na barando net mbote batoyo balingaka rando na ba oyo
balingaka randote mbote ba jeune garçon na ba jeune fille mbote banamike na ba bébé mbote ba sainte Anouarite sainte Thérèse sainte Ingrid Kabongo Banoko ya Maroc nyonso boko sala pana bango boko koka eloko te. Ope bo sala ki tisikoyo nanu boko ki eloko te. Pe boko kaki eloko te. 2023 bo zela. Toko bengango surprise te pamba te to sito promette bino 2023 bo zela. Boko vivre elengi to bololo to mokusa ya YouTube. Soko tali GoFax bisikate la mabogar bwa noir. Wale ki papimbo mana pote. Bozo mela soy mubale ya bongo na vina bino alekate ako chikalanga peko lekate. So ki botali balene, yuma, yuma te mbendre, mbendre te alor. Bo kanisi penza, batwana bo kuchama ngona difikilite, aransili zolo, kalme pose, mwana njili, atimba osakana te. Alor, bo zasir, bino, nami bali na bino, naba makangu na bino, naba kudirek na bino, naba garson luwe na bino. Boko kwesa, bano kwa Marok, rinyeditu. Boko ningisa la shin de Karine Mokonzi. Atuka, nakati ya liboma, ozo kosa na sosu liboma, mbala liboso na mona, bata maboma, bakose lisusu maboma, etanke basa susu baki zengi. Alor, li kamboza li hawa, 2023, boko vivre. Bo talandengi bo sangani. Bo sangani nandenga bo sakana te. Maren nabino bo zui, azakutu nikimenga te. Yazali 300,000 euro se kuwa. Bo salibe for na bambongwe baby. Mais rien du tout. Pe bozo continue ko sala. Tozo tala bino. Tozo tale la. Tozo zimele kaka. Tozo tale la kaka. Tozo zimele kaka. Tozo tale la kaka. Tozo zimele kaka. Tozo tale la bino. Pe tozo zimele. 2023. Awe suki na 23. Tako trete bino. Model. Gouvernement tretaka M23 teme. Biso tako trete bino. Pire. Koleka. Boko vivre. Koshma. Ya 24 si 24. Eza surprise te. Yango fona bete la gabino. Mwandambo ali solo. Po bo continue bo tia penza. E for bo bimisa sos makasi. Bo luka bo sukisa. Banani biso bien sir. Soki bo kokoka. Antuka na bandeli pena lobi di sos. Kokoka deja bo kokoka te. Mbongo bo ko bebisa. Visite boko sala, ba photo boko kanga. Boko pousse na pembeni, tina ba maître na bino. Me maître tanga woko ma pembeni, li ka bako lobano tala, biso be sportif e pe ki samato bunda. Njoka lokota, amonike danje eza pa moto akuta ne pembeni. Atatalie na mokongwa pamba, amoni sommo. Somo e somo. Eza na 2 mètres balakati leno na France. Bazala ki 3 na mokwa kufa mwena loba. Ezate.
Fimo sosu azola ndangape azaka ni span kombo na shana. Kombo ni moso mirei akende ba voyage Angola azonga ni span. Na concert na France. To aye to bini na ye akei. Ba tinde langa 3 mètres. 3 mètres ngope bango moto bazako protéger papa wemba na viva la musique. Nga kutaye ba kite. Ba ye ba lobi nanga. Ba meminga kota toilette to zonki. Ba botolanga chenette. Oebike, konsere sili. Nga na bimimu taliboso na telami libanda. Maître oazaki ganki na bango. Ayaki na mwasi na bana. Nga kou na yeba kite. Na mouni voitire mouge telami musika. Na mouni pasi mou bazo kima na bana. Na zo yeba tina te. Na zo tala. Natali pou bake na voiture moko michubichi ya chocolat. Natala boy, maître oyala ki ganja, koti mbangu na ba koti bakimi. Mbala moko na comprende, ah, fi o na bina kine azala ki na bango, pe ayebi si bango bien, oyonga na zali. Avamba yako menase nga na concert, ayebi sa ki bango oyonga na zali. Si koyo, ba mena sa kinga pourquoi na katia concert parce que mère malo alaki so ki na difi bazo bina la piste papa wemba azo beta batu baze bele bango ba asko 3 balingi ngai do bazala ki na sire leka pe basa le spectacle mais tant au concert seli po 3 mètres ba kima moto moko na za penga moko sans garde corps. Po ba ki ma ki, mi bale baza viva, ba kombo pe loba ma. Ba pakata mbao, fiwana baza viva. Parce que fiwana, azala nanda kunanga, alala pe nanda kunanga, ayebi. So ki naza nani, ou bien azala ki nani. Yango wana, bo kipe onga na zolo bate, na moma oyo. Bo yebi ona za pete, bo kipende. Ba nokwa Maroc, bo yebite soki baza ba nani, bo kipe, ba chinois, o bozo tumbo la Karine Mokonzi, bo yebite soki baza ba nani. Alors, 2023, toko kenen internet, go sambe la nzambe, e koma na libande internet te. Bo sambe la nzambe, e koma na libanda internet te. Bosambe lankolo e koma na libanda ya internet te. Bosambe la Yesu Masiya e koma na libanda ya internet te. Bosambe la bino kakate na mibali na bino. Surtout nga nazo adrese directement na mibali na bino. Na ba oyu baza sima na bino. Baza sir ba mona na gate. Na ba oyu. Bazali plus que béton. Baza bunker. Batonga na ba metal andenge na ndenge. Alors, toko tala kaka 2023 ngo. Me prière bo tika te. Yango kakele ki tu. Na zolo ba na basite na bandeli. Na zolo ba sirtu. Na ba oba sima na bino. Ko banda na mibali na bino. Ba makangu na bino, ba ko direct na bino, bana na bino, ba tata na bino, ba maître na bino, ba voka na bino. Na kansa toka ni bien, oyezali kwa vize. Annonce, eza menace te meza annonce. Nengo talaka annonce, fali pupa akobeta na martyr, le gramo pau akobeta, na zenith. Teka ulanda wera son double zenith. Babilo kwa na tu. Na kansa toga ni bia. Eritir wata l'hôtel du fleuve. Maître Gims ne stade de France. E stade de France ou de France. Denge moko. Eza bongo. Alors, bo sanga na lisus. Europe e amuke mutabombami. Aleki mutumogote na mayele. Aleki nde bampuku na mayele.
abana ko cha bilamba okay bilamba ko mi mutu ah gwagati gwagati rine bo kontina sepeli nzamba salim evolution ah ona nabino bela ya mato tenzambe sakaka chinyo samba matela mwana wana akola nsengwe karine mo konti oya le samide yane ayolele sanna ko ya rieta yo lele ayolele karine mo konti merci na yo ye ayolele karine mo konti ya yo merci mama ayolele sambe ya pambola mwana ya kola nesengo mama ayolele ayo merci merci ayolele sanna ko ya rieta yo lele ayolele karine mo konti merci na yo ye ayolele karine mo konti ya yo merci mama ayolele sambe ya pambola mwana ya kola nesengo mama ayolele ayo merci merci ayolele sanna ko ya rieta yo lele ayolele karine mo konti merci na yo ye ayolele karine mo konti ya yo merci mama ayolele sambe ya pambola mwana ya kola nesengo mama ayolele ayo merci merci ayolele sanna ko ya rieta yo lele ayolele karine mo konti merci na yo ye ayolele karine mo konti ya yo merci mama ayolele sambe ya pambola mwana ya kola nesengo mama ayolele ayo merci merci Pour cela, il y a un carachi qui est comme Cassandra. Scorpion, ça n'a rien. Pour cela, il y a un carachi qui est comme Cassandra. Scorpion, ça n'a rien. Pour cela, il y a un carachi qui est comme Cassandra. Scorpion, ça n'a rien. Pour cela, il y a un carachi qui est comme Cassandra. Scorpion, ça n'a rien. Pour cela, il y a un carachi qui est comme Cassandra. Scorpion, ça n'a rien. Pour cela, il y a un carachi qui est comme Cassandra. Scorpion, ça n'a rien. Je suis sur TikTok, je ne sais pas si je peux pas faire ça. Je suis sur TikTok, je ne sais pas si je peux faire ça. Je suis sur TikTok, je ne sais pas si je peux faire ça. Je suis sur TikTok, je ne sais pas si je peux faire ça. Je suis la salle de bain aussi, sur côté de ma chambre et tout ça. Je suis sur la chanson. Je suis aussi sur ce qu'on a dit, je suis ma colonne dans les bangs, je suis sur le coup. Oululi ma colonel banga papa banga evo silici nzambe allez o kale sona nga na uto nika donc na evo e na pacheno ma colonel nga silici la fille ba yi maman sal ayi na ni ka sona nga allez hawa na kena ye na sa. Bonjour fidèles internautes de www.elengiakomba.tv. Bonjour, bonsoir, balandignonso, ya Elengi Yakomba, hein? Congolaise TV. Bote belé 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout vos Zoulanda, Elengi Yakomba TV vraiment. Bonjour, bonsoir, on a abonné, balandignonso, ya Elengi Yakomba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça un vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, je suis Pekiama. Je salue mon boss, Balobi, boss de boss, Babi, je suis Pekiama. Bonjour, je suis Kalinga Kalinga Kumba, Congolais TV, vraiment, vraiment, je suis chef de la chaîne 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 de la ya boss na biso jipe kiyama nzambe na ngai ba boss bazali ya ba boss bazali jipe kiyama le boss de boss. Na pesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss jipe kiyama wana na voza ni saute donc na koko le katisa na pesa mo boss jipe kiyama boss de boss. Bonjour fidèle internaut de www.elengiakomba.tv. Bonjour bonsoir balandignonso ya Elengi Yakomba
Congolaise TV. Bon, t'es belé, partout dans le monde, partout où vous êtes, partout au Zoulanda, Elengi ya Komba TV, vraiment. Bonjour, bonsoir, on a abonné, ma fan, y'a Elengi ya Komba Congolaise TV. Bonjour à mon boss, et on a appelé ça en haut, vraiment, un pandi. Bonjour à mon boss, c'est Jipe Kiyama. Je salue mon boss, Balobi, boss de boss, Babi, Jipe Kiyama. Bonjour, Je suis un peu plus de temps. Na pesi d'abord bonjour tu ba mbote belé na mo boss JP Kiyama wana na kozangi saote donc na ko le katé sana na pesa mo boss JP Kiyama boss des boss bon te belé partout dans le monde partout où vous êtes partout au Zoulanda Elengi ya Komba TV vraiment bonjour bonsoir na ba abonné ba fan nyoso ya Elengi ya Komba Congolais TV bonjour à mon boss wana na pesa on vraiment un pandi bonjour à mon boss JP Kiyama je salue mon boss Balobi boss des boss Babi JP Kiyama. Bonjour, je suis venu à la Komba, comme on l'a dit, vraiment, Ramon Lazana, chef de chef de Toko, qui a posé la solution JP Kiyama, à Ebos, Ebos, Yanni, Amel, Danger, donc on va se mettre dans le monde Lazaki. Ya boss na biso JP Kiyama, nzambe na ngai. Ba boss bazali, Ba boss bazali. JP Kiyama, le boss des boss. Na pesi d'abord bonjour tu ba mbote belé na mo boss JP Kiyama wana na kozangi saote donc na ko le katé sana na pesa mo boss JP Kiyama boss des boss.